Bazobundisa yo mpo nini? Osala bango nini? Yo mwana ngani ya le roi de roi, o Yesu, obangaka na yo Nzambe, otosaka na yo Nzambe, me osala bango nini? Eh? Ha. Okabela bango mabe, opimela bango mabe, me osala bango nini? Ah te, tocomprendre, eza mpona kokaba na yo te, eza ko mpona kopimela na yo te, kasi bazolenga ye epakolami, ezolengisa bango ye. Ah, bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Oh, bazolenga nini? Epakolami ezolengisa bango. Oh, bazobanga nini? Epakolami ezolengisa bango. Bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Yoka, David asungi Saul, akweyiseli ye Goliath, ye oyo azalaki kolenga mpe kobanga ye. Basi basepeli yo, babandi koyembela bango mibale. Saul ayoki motema mabe, akomi koluka aboma Davide. Ah, vraiment, hein? Ah! Yoka, eza mpo na banzembo ya basi te, eza mpo na liwa ya Goliate te, kasi Saul aza kobanga, epakolami ezolengisa ye. Bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa. Ah, bazolenga nini? Epakolami ezolengisa. Ah, bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Yoka, wana Yesu azalaki nanu bebe, asalaki Herode nini? Herode aza koluka yengo, ye kobebe yanga na ya moke, abotami na ndako ya bibwele epai ya moto ya charpentier, asali Herode nini? Eh, yoka, Herode azalaki mokonzi ya mboka, atonda na baor na badiamant, me aza kobundisa bebe yangani ya moke. Ate, eza mpona kobotama na ndako ya bameme te, eza mpona kibebe te, kasi azomona epakolami ezolengisa. Azolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Bazolenga nini? Epakolami ezolengisa bango. Bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Yoka, o biso toumela na église oyo, ndenge nini batombolaka biso te? Me ye aye kaka se lelo e, basi batomboli, akomi mosali ye. Oh, eza mpona koumela na pasta te, eza mpona kozala ndeko ya pasteur te, me eza likambo ya nini e? Epakolami nde etombolaka ye. Beta na milolo place ozali. Yoka, o biso tobotama 10, biso bayaya nanu tobali te, me yeleki kaka se alobi ye, basi bakangeli ye lupangu e. Ah? Eza mpona kitoko na yo te ndeko, eza mpona mwana liboso to mwana suka te, me nini ebendaka libala? Epakolami nde ebendaka mabala e. Beta milolo, beta milolo. O biso toumela na Londres, ndenge nini tosombi ata velo te? Me ye aye kaka se lelo e, asi azwi mokanda, abandi kotonga ndako. Tika tobwakela ya tambasu. Eza mpona koumela na Londres te, eza mpona kozala, me eza likambo nini e? Epakolami nde ebendaka. Bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa. Ah, bazolenga nini? Epakolami ezolengisa bango. Yoka, bango baza na baéglise ya minene, etonda na bandimi ebele, me baza kobundisa planète bere ebandi nango mosala sika. Asala bango nini? Asala bango nini te? Bazolenga nde epakolami ezolengisa. Ah, eza likambo ya nini? Epakolami ezolengisa. Bazolenga, bazobanga, epakolami ezolengisa bango. Merci, Nzambe. Merci, merci. Eza likambo ya epakolami, eza likambo ya epakolami oyo Nzambe atie loboko na ye. Ata bobambi mabanga banini, ekozongela bino moko. Mabulu na bino botimoli ekokotisa bino moko na kati mpe ekokunda bino. Oyo ndeko Daniel, tolingi toyoka keba na 2000 ans. Boyebaka ke bana 2000 ans. Bana 2000 ans. Ah. Leta na son. Volume. Volume. 2000 e année ya makambo e, tosalaki e, toyebi te soki yango nde oyo Yesu akozongela e, baninga na ngai e. Kondima oyo ya 2000 ans, kondima ya kebakeba e, evandi na matériel e. Bato bamipesi na bambongo, bamipesi na mituka, kasi bonzambe ekiti yo. Église tozwi mapamboli nyonso tolukaki ye, kasi bonzambe ya solo ekiti ye. Keba na 2000 e ye e, keba na 2000 e, batela kondima na yo e, keba na 2000, batela kondima, keba na 2000 e, keba na 2000 e, keba na 2000, baninga, keba na 2000 e. Papa, eza pena molai, mais tozokata kaka ndambu ndambu. Pantalon ya 90 ezalaka na tolo e. Pantalon ya 1940 esukaka na tolo. Tokomi na 70, 80, ekiti na motolu. Tokomi na 90, ekiti na loketo e. Ntango tokomi na 2000 ans, pantalon ekiti ti na badendon, babengi yango taille basse, caleçon nyonso libanda. Sous-vêtement ya 2000 ans eyokamaka soni te o. Yaya ayebi ye eke leki alati ya rouge, leki mpe ayebi eke yaya alati ya pembe. Pudeur eza te o na kolata ya 2000 ans e. Mabala ya 2000 ans ekomi na kebakeba, eza kowumela te o. Bato baza kosala choix ya baparrain kaka baoyo baza na mbongo e, baza kolanda toli te o. Merci, merci, merci. Na moment oyo tolingi topesa yo mwa temps. Zwa temps na yo, vraiment explique biso sikoyo album oyo ezobima sikoyo. Soki topesi yo temps, tolobi olobela album na yo, c'est-à-dire ndenge nini bato bakoyeba yango, ndenge nini bato bakozwa yango, mpe misala nyonso ndenge nini osali yango. Donc zwa temps na yo, 10 ata 10 minutes, soki okoki koexpliquer vraiment bandeko oyo nyonso. Merci beaucoup. Album ya sika, vraiment nakoloba nabandaki yango, conception yango à partir ya Kabinda, parce que à partir ya Kabinda nde babengisaka nga na baéglise ya yeba kuna na bayaka koyemba, kosala bazali na baséminaire moko kuna, nayaka koyemba, koanimer. À partir ya wana nde nabandaki kocomposer déjà album ya sika, Batela Lolemo. Batela Lolemo eza au moins na nakoloba album wana vraiment normalement eza na 12 titres, mais esali 14 à 15. Mpo na nini? Parce que eza na banzembo mosusu tobeti yango lokola baversion: version portugaise, version française, version lingala, version portugaise. Donc yango mpenza esali bongo. Donc eza na 5 nzembo ya lingala na kati, na 7 nzembo ya portugais na kikongo. Donc eza mpenza wana album ya sika yango wana. Sikoyo naye kokokisa yango mpenza bien, à partir ya chaîne ya montagne tozalaki nango na église awa na Cité Betel, na Palanka awa na Luanda. Ntango toalaki na montagne ya prière wana, nde place wana mpenza esalaki ke na banda kocomposer mpenza banzembo ebele à partir ya bamateya tobandaki kozwa, mpe à partir ya baprière tozalaki nango ya makasi. Nde yango wana donc esali ke na composer lisusu banzembo yango lisusu ebele. À partir ya wana nde toconstituer titre ya album wana oyo eza présentement na studio. Donc yango wana. Alleluya, alleluya. Ndeko Daniel, toyebi te soki okoki kopesa bacontact na yo, mpo bandeko bazolanda ebele ebele balukaka yo na Poto. Ntango mosusu tokoki kozala na badistributeur, baproducteur, bato balingi baapprocher yo mpe. mpo ete ba soutenir mosala na Nzambe na album oyo ya sika ozali kosala. À vous. Oui, merci beaucoup. Contact na nga mpenza, so bazwi nga na Facebook na nga, eza Daniel Sosola, Daniel Sosola. Donc, So Daniel Sosola na Facebook. Alleluya. Bandeko nyonso baza kolanda biso, toyebi yango ete bato baza ebele oyo balukaka frère na biso Daniel Sosola. Boyokaki, ezali vraiment ye na mongongo oyo azoyemba, ezali vraiment ye. Bongo soki boza na besoin ya kocontacter ye, kende kaka na Facebook, obeti Daniel Sosola. Daniel Sosola. Okozwa Ok, numéro ya contact ya telefone ezali, obeti numéro na biso ya Luanda, ya Angola awa, 00244. Allo, Planète Bere. Allo, continue. 00244 936. Continue. Ah, ok, 00244 wana eza code Angola. Numéro ya telefone eza 936 099 352. Alleluya, numéro 244 936 099 352. Donc à partir wana bakozwa ngo bien na Facebook Daniel Sosola, okozwa ngai. Oyo nzala Nzambe oyo aleki banzambe nyonso, Nzambe na ngai, kombo na ye Elohim. Nga nazala nguya oyo eleki banguya nyonso, kombo na ye El Shaddai. Alleluya. Nzambe oyo eleki banzambe nyonso, Nzambe na ngai, kombo na ye Elohim. Nga nazala nguya oyo eleki banguya nyonso, El Shaddai. O soki nakoyemba mpo nayebi ye malamu, Nzambe na ngai, kombo na ye Elohim, Alfa et Omega, azali Nzambe na bikamwango, kombo na ye El Shaddai. Alleluya. Nzambe oyo aleki banzambe nyonso, Nzambe na ngai, kombo na ye Elohim, nazala nguya oyo eleki banguya nyonso, kombo na ye El Shaddai. Ye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, oye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, ye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, oye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu. Oya ya fungola lola e, oya ya fungola lola e, oya we fungola lola e, oya we fungola lola e, oya we kitisa moto e, oya we kitisa moto e, oya we betisa mbula e, oya we betisa mbula e, oya we fungola lola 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 e, ye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu, ye mobongoli makambo ya Yesu, ye mosukisi bitumba ya Yesu. Amen, amen. Tosengi papa abondela mpona biso mpo toclôturer émission na biso. Ok, merci beaucoup. Totiki place epa na pasteur Emmanuel mpona kosambela. Tozosambela. Nkolo, topesi yo merci parce que oza malamu. Lokumu, nkembo, mama sanjoli ezonga epa na yo mpona ngolu oyo osali biso ete tokoka kozala na contact na balingami ya Planète Bere na mokolo na lelo mpe na kati na mvula oyo. Biso tolobi ete ezali mvula ya réveil mpona tia na mwasi oyo eza église. Yango tosengi ete Nkolo yo okamba bango, mpo ete ebele bandimi ya ebele bazalaki ete ntango baza koyoka mateya bazali kozonga kotala na makomi, soki ekokani te bazalaki kotia pembeni. Nde boye tosengi mpe ete osunga emission oyo ekoka kokende liboso mpo na gloire ya nkombo na yo, bonzambe na yo emonisama na kati na misala nyonso bakosala, nkombo na yo etombwama na nyonso bako place nyonso makolo bango ekonyata, epesamela bango nguya bonzambe na yo ekamba bango mpe ebatela bango, ebatela mabota, ebatela misala, ba projet, sante mpe nyonso ya bango ekende liboso mpo na gloire ya nkombo na yo. Nde tobondeli boye, esala biso grâce soki mbala nsima tokoki susu kokota en contact, tozanga te kokumisa nkombo na yo. Me ntango mosusu okoki komiyela na bonzambe na yo, kobosana biso te na bokonzi na yo. Nkombo na ekumama kati na nyonso oyo osali kati na mokolo na lelo mpo na contact oyo, na nkombo na Yesu Klisto aza Mokonzi mpe Mobikisi na biso, nde tobondeli tolobi amen.